Ndeko balandi radio lisanga tozokuba na programme na biso ya radio lisanga ndenge toyebisaki bino te na banda 19h te na 20h ndenge tokabolaka ntango ya motuya bayebanso bakolanda biso totondi bino botondi mingi boye tokanisi Joel na Amsterdam site ndenge olandaka biso na poste na ya radio na FM bao nyuso balandaka biso na mopepe ndenge wana na FM na baposte radio na kati ngomba Amsterdam pe na nzinga totondi bino botondi mingi po eza na mopepe pe na câble nde tolikaka na FM ezali pe na basusu balandaka biso esika nyonso bojwami na nzela ya wewewe internet epai nyonso na Amsterdam na ndinga to na mboka République démocratique du Congo ezala wapi boye tokanisi SD Malaika son divers na libota na yo penza to ebete internet na bino za makasi lokola pe ya papa na biso o tozalaka na ye na Amsterdam Nord yango ezali nte Isaac Kiswama topesi bino mbote lisusu awa pe programo na kosala yango na banza na zalingai moko te nayebi te soki Yannick Kabwa Matondo koki kopesa losako na balandi radio lisanga. Bonjour Papa Yesu, bon après-midi. Donc nandenga bomesano lelo vraiment na pesi balandi na biso nyonso ya radio lisanga, donc auditeur na biso nyonso balanda biso na radio lisanga na pesi bango mbote nandenga bomesano eza ya bino Yannick Kabwa Matondo, donc chargé ya ba question droit de l'homme na state lisanga pe animateur radio na kati ya radio lisanga to pesi bino mbote na pesi Kilo Fanbog mbote na pesi mama Laetitia na petit na actrice pe na bosente de tous les jours de tous les temps Odile na Amsterdam Nord. Merci mingi Yannick Kabwa Matondo ndingo za na biso lelo na nzela ya singa poto kabola pokwa ya lelo ya motuya to sali na ndenge sengele kito sana mokomo lelo ata ko commande eza awa na kati ya studio kasi esika yo zali to pesi nde kibokonzi ya micro yojwa kumba emission na ndenge okokumbela biso na pokwa lelo Yannick Kabwa Matondo mongongo eza yo. Merci Papa Yesu, vraiment nandengo pesinga parole nandenga bomesano ndeka to mesana kosola donc ma solo ba actualité ya mboka République démocratique du Congo lelo to kosola mingi plus makambo etali dialogue oyo monsieur Edem Kojo oyo azalaki bongo délégué na Nations Unies pe na si je me trompe pas Papa Yesu na comment on appelle ça na Union africaine pour asila bongo ko conduire kokende kuna na République démocratique du Congo pe asila ko organiser dialogue entre pouvoir en place donc pouvoir occupation ya Kabila na ba opposant batoyo bazali côté lemela nini fraude plutôt bato batelemela ki fraude électorale pe bao bazali côté lemela putsch constitutionnel oyo Kabila na batunaye balingi bashala donc exactement actualité kuna na République démocratique du Congo Papa Yesu jolo bama makasi ezala na côté na poto ezala pe na République démocratique du Congo yango na mona yango thème très important lelo ata kuna za na studio te mais na nzela ya singato ko débattre yango pe na peso sous merci président particulièrement président Yesu na ndengo accorda nga micro pe opportunité ya pardon ya kokoka ko présenter ba idée nanga pe ba conviction nanga politique pe ko édifier bande ko na biso balanda biso na kata masolo na biso na ndenge to meshana kosola kasi Papa Yesu pona ko kende mba moko droit au but lelo na ndenge na sali mo introduction mkewana Edem Kojo za kuna na Congo kasi majorité présidentielle selon ba information o na zanango o na nazo détenir bango bakanisa ki ke donc quand il y a Kabila ou soutenir Kabila faut président na ba préféré ou le kaki na 2011 pe na 2006 bango bakanisa ki ke kokendo yo ya Edem Kojo akendaki kuna na République démocratique du Congo et zalaki nde pour à soutenir dialogue, ça veut dire que opposition
basolola ba trouver consensus autour ya les camboyo ya ba élection ya date électorale bon na makambo kutu ya ba contentieux ya 2011 oyo ba opposant ba ko bimisango siko ba zo chango pe sur table donc nyonso wana il fallait basala dialogue basolola dialogue ango ezaki ndengo yebi initié par Joseph Kabila a bien abattu la dialogue alors que Mandela baki plutôt constitution ba deux mandats kanga bisaka kende ko kende dem ko jake kuna na République démocratique du Congo akutani na bato ya pouvoir ya bato Kabila aebisi bango akutani pe na ba opposant à la grande surprise ya bato ya nini ya Kabila dem ko aebisi bango ya yaki pona ya yaki pona dialogue salema ma yaki te pona dialogue et salema na ndenge ke bakoka ba élection na 2000 plutôt na 2016 salema te ya yaki na ndenge ke dialogue salema passation à pouvoir eleka plutôt en paix mais sur ma base démocratique. Alors donc ezalaki discours moko oyo bata majorité bakosatandaki te bango bakosatandaki ke edema roya dialogue eleka mais sans ba élection. Bon alors, donc les abongo a soli pena bata opposition peut ba ebisi ba inquiétude na bango balobi ke bango en tout cas na dialogue wana pe ba ko kindete. Alors a ebisi pe bata opposition te ngape dialogue ngo na yaki te ke po Kabila nde atika na pouvoir ba élection ko s'organiser te mais nga na yaki nde pona mobulu ebimate boyo kana ba force politique boyo kana ba élection et salema mais sans Kabila comme candidat dans l'élection il y a 2016 mais l'élection peut écosalema osikoyo papa yesu regarde nos andengeni na point de vue na ezani na likambo yo kokendo ye dem kojo na ba rimero jo bima tout autour il y a likambo que non dem kojo a décevoir batu ya majorité ba o bazako kanisha ba préparer qui peut déjà comme moi na ndenge ya coutume o ya mabeza na bamboka na biso bata majorité présidentielle bato ba soutenir Kabila ba préparer déjà moi valise na bango pe pona kopesa ya zonga nango. Alors papa ce point de vue na eza ndenge nini na likambwana omoni na ndenge ya kotalela soki ya décevoir bato ya majorité présidentielle bon ngai bango nde bakomona yango déception mais ngai pe na kosatandre na nga na eloko moko spécial ekobima na dialogue wana te po na ntango oyo bato nyonso bayebi ete baélection efesalema na délai constitutionnel kasi papa yesu bazo ba dialogue yango eza mpona ebimisa biso na ebimisa Congo na nzela ya crise politique oyo eza makasi oyo ekoki komema mboka na à sang et à fait. Mais crise politique nini ezali kuna tant basalaki ba fraude na bango na élection en 2011 calendrier les a présenté Tilero yo bon si calendrier électoral ezaki ne se présente pas on dirait qu'il fallait plutôt ne se prononce pas on dirait que constitution et lobby et l'autre côté na sur base il y a Soria Joseph Kabila où ezali que non des mandats déjà au salaki avec ba contentieux kutu électoraux mais ma limbishio kanga bisaka kende omoni lecture na ngeza ndenge msusu soki crise politique ndenge kozana mboka na biso ezaki likambo balingai bandima depuis longtemps tant basalaki ba fraude na bango na 2011 sans nanu ko tenir compte ya o basalaki na 2006 et puis na ndenge Joseph Kabila kotela na pouvoir tant Laurent Désiré Kabila babomaki ezalaki pe constitutionnalité. Donc crise wana eza ya lelo te eza ya banda kala eza ya banda kala soki tokendeki na Sand City soki eza mpona crise politique ezali a partir ya Sand City wana nde sikoyo soki constitution oyo ebimaki ebima na consensus politique déjà oyo ya monene oyo ezalaki na guerre ya monene na République démocratique du Congo bapays ebele bazalaki concerné oyo kutu baobservateur ebele balobaki ezalaki troisième guerre mondiale nimtu et zalaki ko se jouer kuna donc lelo yo crise wana lo basikoyo ezali ke ya fumée ezali mondinga ezali autour ya organisation ya belle kasi nazoloba o ti oko deuxième fois ngo ozokatanga isusu
nga zo sa lecture na ngai otuna nga lecture na ngai so na sisi lecture na nga soko moni ko za besoin ta msusu na loba pe baspe msusu ndoko tuna ngai mais yoka na peut-être pe na loba makambo yo zo lingo yoka nga na loba na sisa non donc pour la crise politique ceux qui balobi que crise politique ezali crise politique ezalaka etikala toujours kozala kuna depuis makambo na tangi po na lingi ko remonter na guerre Laurent Désiré Kabila ça quitté na lingi ko remonter na processus ya démocratisation te ya tanga Mobutu poza ki crise déjà politique ezalaki wana donc nde nazoloba effort esalamaki po na sorti na crise politique ese bandaki soki to remonter ti na démocratisation ya président Mobutu pour bat balinga na sisa komona donc ya maréchal Mobutu Sese Seko Mbendo wa Zabanga donc tokoloba siko nini Sun City eyaki pona elongola biso na ba makambo wana nyonso ya kosimba mandoki ya kotika na pouvoir libela ya kosala boye talakutu 4 vice-présidents au tozaki nango batu mimba na koloba wana za monstre bon mais talandinge mimi biso na lobaki ba élection ya 2006 ezaki na ba fraude ya 2011 kutu ya makasi oyoke ba sengaki ba lobaki Congo ekozala moya ko gouverner yango ekozala te bon bato baza majorité présidentielle ba ignora ki crise wana balingaki kosola te balingaki lokote parce que Papetien Tshisekedi je me rappelle toujours ce qui mémoire nange bébité assez alobaki dialogue moi kala ezali kambo lelote ezaki pona crise politique wana tolobaki crise ezalaki bazongondi mangote soki basalaki ba concertation nationale et pas Joseph Kabila ezaki pona nini est-ce que légitimé de mais tangu wana likambo calendrier électoral ezalaki tozalaki soki na 2 ans ya élection enfin na 2 ans ya fin ya mandat na ye problème bande ko se poser ezaki wana te mais pourquoi salaki ba concertation pona ko sala gouvernement o ekozala isangisa batu nyonso surtout pour apaiser pourquoi ezaki pona ba élection sala mato sala maté non ezaki pona crise o ezalaki o babande ko ninga kondima te mais il y a salaki concertation nationale et pourtant classe politique surtout opposition balingaki dialogue et salem na moment wana balobaki dialogue ya boyaki dialogue bon ba ignorer crise politique nga azuma crise politique wana te o siko lelo yo bazolinga koloba likambo eza wana soko tanga kilikamba calendrier électoral oyo azalaki président ya CENI auti kolongola ye asa publiaki calendrier ya élection apesaki yango donc bakoki ko organiser l'élection législative na présidentielle ata soki bakotia date mususu mais na délai constitutionnel eza possible donc il y a pas de crise crise eza te problème eza wana na likambo ya élection ezali baza na volonté politique te ya ko organiser ba élection et surtout mais motango wana o publié ki calendrier ngazolo basusu ke gouvernement kana bongo te papa yesu la même personne a publié calendrier wana a déclaré que baza na ba mois répété c'est nya na ye na soki sei nya na ba mois été yango kasite ukatinga ezaki likambo na komaki koloba likambo eza wana baza na volonté politique te ya ko organiser ba élection surtout na kati ya délai constitutionnel donc na bané déjà koloba question na réponse déjà na koma ko pesa lango déjà d'avance donc côté pe wana eza pona la que eza ba faux problème ozomona eza ba raison te eza le quoi excuse mo réseau a présenté mais mama na likambu eza wapi dialogue soki bazo lingo salango likam na bandaki na mona libandeli yango bakosa dialogue opposition lelaki médiateur international ye wana opposition nyonso te les opposition nyonso te faut peto e bango IDPS pour eza na opposition pe muneno bazomona tina dialogue te lokwa biso surtout parce que soki dialogue ezo salama pona ba élection eza tina te parce que problème ba élection eza wapi parce que bato baza na pouvoir bango balingi dialogue pona ba sala consensus politique oyo ekobima ete ba élection esalema ane oyo te likambango balingi dialogue ya mwana na transition ba transition ou pas
pour na dialogue salama plutôt élection salama te année oyo donc pour pas violer constitution likambango bazolinga balingi ba remplacer constitution na dialogue hein, pour baloba que voilà dialogue le baki boye na dialogue to kana ki boye na likambazo ngusa yango wana bon likambolo alors papa ce vide constitutionnel wana kozala na kati wana sikoyo comprendre ngo ndenge ni non vide constitutionnel ezate vide constitutionnel ezate nazozonga wana menengi na loba non likambo ya Kabila se prononcer constitution le biteke il faut se prononcer parce que akuzala candidate pourquoi bat balingi bayo kaya lobake akuzala candidate likambo tozana ngo besoin ezali belection salama na délai constitutionnel siko likambo yo zolongo loba ya vide constitutionnel et kozalaka jamais na constitution o ndenge ezali likambo balingi nde kobimisa batu na cadre constitutionnel ozomona mais ça va pas créer un vide constitutionnel parce que ils ont un article moko na constitution où ezolo basoki mutu alingi abuka constitution allez il faut que tambusa na mutu na pouvoir na ina système na ye peuple fazo makamba beaucoup donc vide wana ezate parce que peuple mtazo combler yango voilà. Bango bazo ngande ko bimisa batu na cadre constitutionnel pour na ko sala sikoyo ba accord politique ou ko remplacer constitution. Et bon on a sima baya ko luka ko sa constitution mususu to ba modifier constitution o ezali pour epesa bango lisusu makoki ya ko zongisa lisusu Kabila na bango na kati ya course électorale pour ba frauder ni ba mesana pour atika na pouvoir plan na bango ya ngwana nesoko zomona batu bazako banga communauté internationale azako loba so bazoloba ke ndengo loba ki wana o pona makile tanga te batu bakufa te désordre ala te kimi ezala eza pona bongo parce que yebsanga nando ba élection salami na délai constitutionnel kutu oyo to salama mibale malgré ba fraude ba bomi ba sali nyonso na dialogue etikala ko salama te bon ndenge na oyo siko ya azokende nde dialogue salama babanga ke ba boma oya ko boma opposition de mtazana minduki to ba onde bazana minduki ozomona te ke musapezo la kisamaka côté moko eza côté na bango eza côté na bango mais pourquoi siko ba ko boma c'est que balingi balongwa te donc ce qui ndengo lobi ke ce que za pe ya solo que vraiment monsieur Kodjo mission na ki pona dialogue salama po élection salama na kati ya délai constitutionnel et que ça malamu ce qui est ya solo parce que moi je ne soutiens pas que ba ke neko fanda pona ba solo la dialogue pona ba sa élection o déjà makambo wana za na kati ya constitution izolo bandenge ni ba sa élection o nyo za perte ya temps perte moko ya temps o ezo profiter kaka na mutu oyo alingi élection salama te et surtout pas na délai constitutionnel. Donc majorité présidentielle aux Otanga, donc Joseph Kabila. C'est ça le problème. Alors papa attitude ya peuple congolais rosalandeni na likambo yo parce que bango kuna na ba stratégie na bango butu bazo ko évoluer makambo na bango ya solo ka makambo molili ezo ko kende liboso. Alors stratégie ya population bon na yebi ko zala mingi retenir na likambo ba stratégie mais attitude la population rosalandeni ni c'est bon. La situation neti oyo. Omoni na situation yo esengeli nde kuna na République démocratique du Congo opposition pena o eza une opposition sérieuse balingi alternance politique salama na mbula oyo il faut ba ebisa peuple bien na moment nini oyo peuple akoki ko entrer. Mais que papa yesu opposition pesa série opposition est-ce que opposition na Congo kasi zela nanu te zela nanu yo tuninga question na sisi kolobate zela suna silisi oye ko pesa pour quelque chose pesa oyo ezo pesa spem susu par rapport ya question tunangai wana siko tokoloba siko opposition ezabo mais na loba nanu po yo likamo importance yango yo lingaka to sala nini peuple sala nini ele kasi ko na komi ko bango katinga. Donc il faut ba ebisa peuple na tango nini oyo peuple akoki ko entrer en jeu na tango bango bakotalisa que voilà constitution et lobaki autant de jours avant fin ya mandat ou est en cours il faut ba bianga ba élection présidentielle sikoyo to komi na mukolo yango oyo ya kotanga po babianga babiangi te lokola babiangi yango te
c'est-à-dire yo peuple sikoyo sala musala na yo pona bango ba koka kobuka constitution te likambo yango wana. Bon, attitude ya peuple et ozalake esengeli peuple azo makamne na maboko na ndenge ya kotalisa ete bakoki kozongisa biso susima te na bambulo touti ya ba parti unique, parti état, transition éternelle ti baya kokatango na guerre o ezo ya pena ba transition misusu. Donc cycle wana infernal auto kanisa ki to briser yango, heureusement constitution ezali nano kaka, donc faut to conserver yango. Voilà. Si on a question na au kendeki na ke opposition ezali avant okotana wana papa esume batu bazo bake bon voix oyo prise en charge oyo auto prise en charge aux population peuple congolais a ko exercer ezali kaka par la voie ya soulèvement populaire de tout le monde qui a ngona mamboka mususu. Est-ce que vous soutenir hypothèse wana ne pas je dirais est-ce que vous soutenir peut-être wana ta na utai koloba sikoyo ndenge nini makambo eleka na okena ba détail te na okena ba détail te na lobby ndenge nini esa ezate sikoyo to mais peuple aza souverain. Bon ezate pona lobake yo yebsanga soulèvement populaire ezanini. Bon, eza moyen oyo peuple a utilisé pour na recommanda ba bit na eso kaza léger na ba et bongo révolution ça la marapete pour quoi il sa régime en place. Oui révolution peut ça kasi pona nini to kende ko kanga makana terme moko oyo ekoza na lobby bien peuple a sala makasi na ye pona ko faire échouer bato yo bazan pouvoir balingi ba bebi sa constitution. Donc ça veut dire papa a utilisé le soulèvement populaire peuple wana te Yannick ekoki pe kozala congolais ya makasi na bolingo na ya Congo oyo azali pe na makoki azana kati ya pareil ya l'état akangi Joseph Kabila po azobuka constitution akangi ye apesi pouvoir na peuple pona makambo ke liboso na epsio tika makambo kokotaka batu na ba détail wana le peuple aza yozo kan sa peuple zaka ka mutu azotamba na lipapa musunya bata atiango visible peuple zaka yi tant toujours le peuple eza peuple congolais mutu nyo soza concerné mutu nyo soza interpellé mutu nyo soza interpellé, donc faut pas to réduire les cambo faut pas to réduire les cambo oyo na eloko moko yo ya neti ya tina te lelo yo yebi yango ete ezana ba fonctionnaire ba telemi bazali ko récolter ba signature ya batu bazo faire signer pétition pona bon enfin ceux qui peut bazo croire nango mais eza déjà ko laksa ke peuple azali baza ba fonctionnaire bazo faire signer pétition pour ba kotsa na parlement pour ba senga révocation ya matata ponyo parce que azali ko sala makamba be azako révoquer bato en masse azotinda bato na retraite en masse retraite anticipée bato ba oyo ke balobi ezali contre constitution mais yangwana ozomona peuple ceux qui peut siko appareil ya bureaucratie ou ya administration balobi allez bako fonctionner te to ba fonctionner mabe pour kanu beta mbala moko na administration batba koka pouvoir et fonctionner souté ben eza pe façon oyo bakoko kimisa bango donc ba détail ya kokota wana tozana ngona tina na sikoyo te likambo tozana ngona sikoyo eza batu nyonso bazwa conscience na isika o bazali baye baete na ntango oyo limite to atteindre yako laksa ete voilà bazan volonté à osa sa élection te na délai constitutionnel parce que sur azoluka ba dialogue eza poso ki baso bazu accord wana mutu mususu akoka susu kotombokela bango te po baloba ke non makambo se fandia wato so kaniboy c'est ça le problème yango zomona biso toza prudent pour na dialogue wana tozo betela ngo maboko te po tozo mona tina na ngote non likambu o na ngai koloba pona li ndenge poser question na pona kamba peuple ya mwana il faut que tala ngo na ndenge moko large eza te na ndenge oyo
okokanisa boye nini oyebi yango ke gouvernement ya Pays-Bas tozali awa bauti kopesa 500,000 euros na bureau ya Nations Unies ya défense des droits de l'homme kuna na Kinshasa pona bakoka kosala mosala na ba instance ya autorité congolaise na ba député na ba société civile ba organisation ya ba droits de l'homme pe nyonso tu wana na ndenge ya komobiliser batu pona ba élection esalama na ndenge ke liberté d'expression ya batu ezala bafouete bon ozomona est-ce que basalaki yango liboso to mituna basalaki yango liboso sikoyo bazosala ngo sikoyo natina kasi papa eso signal wana elingi kolimbola nini kasi yango nazoloba esengeli kotalisa na batu na peuple oyo ezali droit na ye et pe baya kokanga ye monoko te avant ye aloba baboma ye te parce que ye atelemi likambo yango wana mpona ntango oyo makoki wana ekozala oyo peuple akosalela yango mpona kofandisa constitution oyo yango nde moto ekosunga mpona baélection esalama na cadre constitutionnel po omoni eza na ntina te bamboka na biso eumela na basituation oyo ezozala nango social économique politique misérable tokoki kotambwisa makambo malamu kuna ekozala malamu mpona équilibre économique mondial mpe mpona équilibre social mpe écologique nyonso tu ekojouer mpona ntango bato mosusu bazozala trop faible par rapport a bamosusu bazobima très très fort équilibre eza te donc bakoki ozwa badéchet na bango toxique awa bazoya kotikaka na bamboka na biso lokola faiblesse eza na corruption oyo eza wana bagouvernement ezodépendre trop na bafond na bango oyo ezomema biso mpe na développement te équilibre ekozala kaka te ozomona donc ezali likambo oyo eza sérieux mingi faut pas kotala yango na ndenge moko kaka oyo ya moke donc soki bato baza kolinga bachangement eya na bastabilité ndenge wana c'est parce que eligoloba te ke balingi nde mpo bazwa pouvoir bakoma na pouvoir non ezali mpona soki bakoma na pouvoir mpona batambwisa makambo malamu pourquoi pas likambo toza nango susi ezali kotambwisa makambo malamu mpona mpe kosunga bato nyonso tu oyo baza komérite bazwa lisungi wana d'abord na République démocratique du Congo peuple azomérite avivre mpe nanu badroit na ye na barichesse nyonso eza kuna epe kovivre droit wana eza pe pour l'éducation na ye pour l'enseignement pour la santé pour la nyonso wana alors na ba allure ba bazoke nango déjà ba mbule belé bakangi pouvoir na makasi et là omoka malonga basali ezate il y a que contestation sur contestation na ba niveau nyonso tout kuna na mboka ezali mawa mingi ke baluka isusu kokangama na pouvoir bo ndenge bazosala wana alors papa yesu na politique kasi ko comprendre nango ndenge nini parce bato pe eza question moka mokie balingaki bazwa point de vue na yo na discours ya un premier ministre azoloba ba avion ngo compagnie ya avion ngo tant to sombaka mo avion moko to ndimaka te to kanisaka bato bakanisaki te biso moko pe to salaki vraiment na to bato bakanisaki te ke teta kompesa na opasi te po wana to s'attarder na mois de taille moko inutile tozosala masolo na biso ezalaki ya niveau ya likolo okendeki mpenza na masolo kitoko mingi bien obandi okita esusu biso toaba aigle tosi tomataki toya likolo ya niki wa okoma okitisa biso na se oyebi yango bien ke alobaki bêtise po alobaki bato bandimaki te tolingaki kosomba avion tala après soki 6 mois soki combien toye kosomba avion sikoyo tokomi 3e tosombi 4e mpe ezoya mais yo mona puis yo premier ministre bosala compagnie aérienne munene ndenge wana mpona mboka munene donc bozalaki na budget te bozalaki na vision te mpo lobaki bato bakanisaki bato balobaki tokosomba avion te mais budget na bino elobaki te plan na bino elobaki te ozomona wana eza baridicule moko soki ridicule bandaki koboma na République démocratique du Congo de yalinga aza parmi bato bandaki kokufa mais tokontinue masolo na biso ya kitoko toya likolo ya niki tokita na se te na ndenge kaka olobi toza likolo papa yesu kasi na likolo yango tozomona ke opposition
opposition oyo ekosi oyo ezalaki na nsima ya Tchitchi na 2011 opposition ekomi ba fraction opposition ekomi ba ndenge ba Hollandais ba baka ba stuke opposition donc ekomi ba biteni ya mike kasi papa Yesu yozo comprendre ngo ndenge nini est-ce que na moment oyo opposition na ndenge otozali na situation ya boye to monaki awa Vital Kamerhe basalaki video IDPS ANC na Moïse Katumbi bazalaki koloba pasi na yo pasi na nga balobi na minoko nyonso ya nini ya oyo lobambaka na Congo kuna balangue nationale na biso nyonso 4 balobaki nango bapesani bambote pasi na yo pasi na ngai pasi na ngai pasi na mono pasi ya bamama pasi na biso nyonso ya baétudia bafonctionnaire et consort kasi papa Yesu toyoki susu ke kaka na kati ba dynamique na bango wana Moïse Katumbi azalaki déclaré azalaki plutôt groupe ya opposition oyo bazobenga bango ba dessus ya nini ya majorité présidentielle bao basala G7 kuna baportaki soit na bango mpona moto ezala lokola candidat présidentiel na baélection oyo bapesaki yango na Moïse Katumbi kasi papa Yesu bato bazo comprendre susu te parce que koto d'un côté bakutanaki tous les trois partis ezalaki signal moko oyo bapesaki oyo population bato bamonaki ke makambo ya seri ezaki obima wana de l'autre côté Katumbi aza baporte choix na ye na G7 lokola moto akose présenter na élection présidentielle candidat na bango mpona baélection présidentielle alors cacophonie ezokota désordre ezokota mbilinga ezokota mpe na kati ya opposition bon sikoyo oyo ezoconduire mpe population mpe peuple congolais mpe azala distrait na sur qui bakoki koporte choix na bango bakoki kosinir na nsima ya candidat moko te ya opposition parce que ma voix eza dispersée parce que opposition mpe azali dispersée na ordre ya logique ya ndenge bazo memela masolo oyo ya baélection donc ezosala mpe ke population mpe azali mpe dispersée alors papa Yesu point de vue na oyo eza ndenge nini na badispersion oyo na bacontradiction oyo na batrouble oyo ezali na kati batrouble de structure batrouble donc structurel oyo ezali na kati ya opposition congolaise est-ce que ezali favorable ou bien pas est-ce que ezali nécessaire na ère oyo kozala na batrouble d'ordre structurel na kati ya opposition na moment oyo crucial toza nango oyo ezodéfinir futur ya Congo oyo ezodéfinir na moment prochain oyo République démocratique du Congo azali kokoma na kati ya histoire. Nomoni likambo tolobelaki yango pe poso eleki tolobelaki yango ya Katumbi ndenge ba désigner na bato ya G7 bon tolobelaki yango G2 eleki bon loko ozongisa yango susu na ndenge ya koloba ke bakatani biteni na opposition trouble tout ça na website yo pona nga nazomona il y a pas de trouble na opposition trouble ezate po totakoloba likambo ya dialogue ezali na une partie opposition oyo baza pour le dialogue pe bazoke dialogue eza ba msusu ba dialogue ezo melo côté bafandi mais tolobaki te ke trouble eza na opposition trouble ezate na opposition mutu aloba na ye ke ya linga za candidat présidentiel to ba désigner na groupe moko boye wana mutu na bango eza trouble te eza politique eza trouble te eza nango trouble te po toyebaki yango bien que bazalaki G7 tant balongwe na majorité na bango bakutaki opposition te bakutaki yango est-ce que bakende ko adhérer na ba groupe wana pope opposition pe ezalaka nango na ba na banini nango na ba club na bon to lo bakaka ba na moi ba groupe na bango oyo bazalaka mais opposition basolaka pe donc eza nango kama trouble te eza likambo yozo bengo désordre te eza ordre bazo s'organiser po bazo tala banani oyo baza ko se sentir beaucoup proche na ba sort na bango neti bango G7 baza na sort moko oyo ekbela bango bazo tala pe bazo se rapprocher na ba idéal na bango na ba ambition na bango bon na ba kasi papa Yesu toyokaki pe opposition républicaine koto vie kengu na ba
qui ont fait mototo, bon, embarqué kukuta na susu na Belgique. Alors ils ont désorienté peuple paix. Kasi te yango omoni ceux qui ne bazo comprendre ngote ne ba omona qu'ils ont désorienté ba kasi opposition républicaine ezalaka nango toujours banda kalat oya bakengo wana eza ya lelo te et kasi eko désorienté wapi so baki okuta na po basolo yo mona kite photo etamboli na soki na Bruxelles oyo bakatumbi bafandaki na mesa bazosolola na Tshisekedi na Francis Kalombo wana kati na mesa wana yalo baka toujours aza muta PPRD. Voilà. Et bon, on a réunion opposition, balbi réunion opposition. Makambo yu ya malonga o esengeli bolobela bozo lobela te, bozo ke nikolobela makambo su zangatina. O bebi bien ke batwana esa groupe na bango, baki okota réunion na bango entre bango, et ben bino bolingo comme ça un problème. Bolingo bo interdire batu siko ba se réunir entre bango? Non. Wana za likambute. Likambo o tozo mono bazo ngomema ya trouble na désordre po bazana stratégie te. Oh nalobaki j'ai Dieu eliki ezali il y a opportunisme. Ce n'était pas ce n'est pas encore le moment ya koloba oh yaza candidat na présidentiel. Po tokomina nuana te. Tokomina nuana te. Donc eza combat na biso ezate nani ya kozala candidat na opposition. Non. Ezali nde élection salama na cadre constitutionnel, pe na respect à constitution. Voilà. Combat liboso yangwana oh yo lobaki siko peuple zela nanu oh yo lobaki ke peuple azo ebate soka opona nani te peuple fois pona côté oyo ya bato yo bazo bunda nanu etumba pona élection salama na délai constitutionnel na sima siko tango ekomona ke élection yango yo ebiangami bato ba se prononcer pona ba candidature wana siko to ke siko kotala nani akosepela na nani bon oh likambo ozomona muto aluka akosote premier azaka mingi muto azana ba faute ebele so Vital Kamerhe nde alobi ya kozala candidat donc omoni ke baluki ba faire sotise mutu moko premier parce que ba yebi ke groupe na bango ba yekaka lobi awa balongwe kuna ya nini preuve nini bango basi basali na opposition toujours ba G7 toujours ba Vital Kamerhe to ki place Vital Kamerhe a lobby ke akuzala candidat mais likambo na zela nanu likambo na lobaki pe G2 et l'équipe fona souligner ango lisusu bango bato G7 bafandi kuna na Kabila bango ne basali ke na constitution te zela nanu bango nde basali ke na constitution tour na présidentielle eko makaka moko ezala mibale te mais sikoyo ba grimace bazo sala ba ebite ke ezabu zoba po biloko aboye sala maka soki ba tour ezami bale na tour ya liboso bimisi batna bino siko soki bokei alors bo espérer que candidat oyo ya majorité azwa plus de 50% te na tango wana ake sikoyo na moko opposition oyo ako gagner plus de voix na baninga na union surtout mais ce qui peut bozali disperser belé boko pesa e chance tango mususu a gagner pe na premier tour donc voilà. Likambo ezali a manque ya stratégie oyo eza kosangisama na opportunisme voilà. Na ba makambo nyonso toyebi ya koluka ko remplir ba poche na mabumu na bango moko donc voilà. C'est triste. Alors papa sur opportunisme n'engolobi wana ezali déjà base ya manque ya ezo sala que parce que baza ba opportuniste baza na ba stratégie te siko papa sur ozana comment dirais-je ozana ordonnance moko pona ko prescrire na ba situation ya bo en tant que politologue omoni tant nazoloba déjà tant on a ko parler sur la situation et nazolo ba ndenge nini bakoko corriger yango national lobby nyo surtout nazela kite na ya ko lobango na sima pona ngaki na lobaka à côté ya problème na lobby remède pour batu ba comprendre remède wana malamu ba moko national lobby pona ko sauter premier mabe na ngoni ni pe na lobby ndenge nini ko salema bazela nanu pona on répéter makambo national lobby ezate na koya na prescription boye pona ipsa batu yo zala boye
bino bosa nazolo bango déjà tant na lobby makambo ebele na lobby ndenge nini sengeli ba se comporter na période oyo tozali na lobby yango na lobby déjà kasi papa yesu action oyo ba fonctionnaire pour na tozonga pe na likambo wana parce que appelle likambo ba droit ya batu action oyo zo mema pe batu na pauvreté tozala ko sur l'avant-hier olobaki eloko moko vraiment très important on a kenaki nango ko kanisa olobi ke politique pe économie ba science nyonso oyo batu bakoki ko sala ba science de gouvernance ba science oyo zo kotala lolenge nini batu bakoki ko vivre zo ko ba décision pona ba vie ya batu bit nango il faut esuka na sani na kati ya ndako ezali na nini batu bazo kolia nini na kati ya sani batu bazo mela mai bazo lia mikuwa to batu bazo lia misuni bazo lia bandunda na bafufu bazo lia bien alors papa yesu ndenge sikoyo premier ministre ndenge plutôt ndenge sikoyo ba fonctionnaire bazui initiative ya kosala nga nazomona ngo plus na perspective mosusu nazomona ngo plus na maturité na ba valeur démocratique na ba chance démocratique oyo peuple congolais azali ko démontrer même na ba biloko moko minime même na ba niveau moko ya mikemi alors papa yesu yo zomona point de vue no jandeni na action oyo ba fonctionnaire bazui initiative pe ba commission ngo action ya ko signer pétition pona et contre la parlement est-ce que zali na ba chance ya succès non mais chance ya succès wana zelo msusu toyebi majorité où ils en a parlement bon ceux qui batu ya Joseph Kabila balingi ba utiliser yango comme moyen ya ko faire partir matata ponyo na ebité ceux qui ba kondima pour ba se servir na ngopé pour ba luka changer mais dialogue pe bazo kende elo musupo zobosana soki kasi esimbi ndenge bango balingi yo kanti matata poni otikala ka premier ministre ya gouvernement na oyo akolongwa na epe kaka donc chance ya réussite nango nga nazotala ngo ndenge wana te nazotala na ndenge oyo olobaki liboso eza preuve ya maturité oyo peuple na biso aza nango toujours bakokaki pe kosala trouble po baza pe ba moi ebele impayé bazo sala bango tout bazo sala bango ya mabeme bazo sala ka musala eza pa bolingo ya mboka o baza eza po da bolingo ya mboka o bazali nango po ba ebike ba individu wana bakoleka bazu individu batie ye kuna na sommet akoleka mais l'état azali nde l'état bango bazo sala musala ya l'état yango wana donc en principe il faut ba honorer recommandation totolo ba exigence na bango oyo bakosala na pétition na tango oyo ba faire signer un grand nombre ya ba fonctionnaires oyo ezolakisa ete likambo yango esengeli ba considérer yango wana vraiment vraiment il faut ba ipsa master na bango bo excusez biso toza susu na moyen te donc ceux qui peuvent avoir besoin de tranquilliser population passer bango ba tranquilliser bango population na manduki na ba char na ba kuna na est place guerre ezali ba char wana mwana raté donc likambo eza yango wana mais eza malamu po balobaka pe tika nanu mutu oyo azali mûr soka azosala ba revendication na ye akosala ngo pina ba façon moko mûr mais toyebi yango bien même na ba déclaration universelle des droits de l'homme na préambule yango baloba soki basala ki ba déclaration universelle des droits de l'homme oyo ezali po na ko éviter que peuple oyo azali opprimé na autorité na ye aya kozanga voix mususu ya recours ezala kaka violence voilà kasi papa yesu allo oui nazoyoka loba so banegolo kasi papa yesu Martin Luther King pe alobi mutu oyo azali désespéré asalaka pe recours kaka na ba moyen désespéré pour na rejoindre penser ya ya grand penseur ezali Martin Luther King na likambo olobi ya mutu ya ope ezali bongo nazo confirmer kasi papa yesu tokomi na suka ya émission na biso toza na 8 minutes soki totali na soki ndenge olobaki tozali ba aigle tozali likolo point de vue macro na yo na situation politique sikoyo
na makambo ezoleka sikoyo ekoki kozala nde nini mpona bato bayeba point de vue na yo Papa Yesu en tant que politologue spécialiste na question ya au Italie politique en général pe politique en particulier na mboka République démocratique du Congo. Regard na yo politique, regard na yo macro regard macro na yo na politique ya Congo oyo jo koleka na situation oyo tozali kokende oyo komema biso kutu na oyo komema mboka oyo na ya République démocratique du Congo na kao soki par exemple toza présidente ezali nini Papa Yesu te bon ngana sina loba inde na loba kia wape pouvoir o ezali eza ekoti nango na ndenge moko oyo esengela te uta Laurent Désiré Kabila babomaki Joseph Kabila koti na pouvoir na ndenge nini eza constitutionnel te pourtant on a pe constitution ezalaki si je me trompe pas bon yemo pe Laurent Désiré Kabila kota ki pe na ndenge nini tokoloba pe Mobutu akota pe na ndenge nini o likamba ba crise wande tolobaki na lobaki bien constitution oyo eye pona elongola biso aba makamwa ndenge wana po tokende biso mboka etambola bato basala misala ezateka kozwa pouvoir pona kozwa mais pona peuple a bénéficier na ba richesse na ye ezali pe po azwa accès ya malonga pe na enseignement na éducation na santé na nyonso wana nde yango likambo toza yango besoin sikoyo ezali ba élection bato baza na pouvoir esengeli basalisa ba élection na délai constitutionnel pe avec respect à constitution na lobaki yango soki balingi osala yango te ekomi na limite oyo esengeleki babianga ba élection babiangi ba élection te peuple fa ba responsabilité na ye po sikoyo tokofanda te tobanda koyebisa bato ndenge tozomona ndenge tozolinga po tobimisa bato na réalité oyo ezali tokoki o rêver biso surtout toi na droit ya rêve mais tout ça la illusion te ozomona la illusion ya succès facile à ezala te ndenge yo moko lobiki pour ezala te que toi kokoya na to plonger la situation mo chaotique bon tout ça déjà en situation chaotique mais et comme madame sous donc voilà c'est ça pour batu balinga kondimate que eza situation chaotique au moni siko émissaire international soka yé pour asalisa dialogue da bango ango ceux qui va voter qui résolution na conseil de sécurité des Nations Unies va garder effectif au ya MONUSCO contre volonté ya autorité congolaise bango moko donc va négocier effectif na bango te donc ezolo ba déjà mingi oui déjà mingi donc il faut likamboza wana nde toye bakoloba makambo ndenge ezali tozala naïf te et tout se laisser acheter te bao baza déjà acheté wana to zana posa na bangote to zana tina na bangote ba biso to za acheté te et sengeli to te ma position na biso kotala honneur na yo mutu ezali kibo mutu na yo ezali te na motuka ya cher okotambola nango na bilamba ya cher oyo kolata na bambongo oyo okobanda bimisa na ba poche na yo na biloko oyo okobanda kolia parce que eza soki importé soki bateki yango na supermarché soki ya ndenge nini po mutu aya bolumbu donc respect oyo babangaka mutu soki mutu abimi bolumbu mo bato bazobanga bamsu bazomona ngo curieux batala yekutu ako attirer bato ebele koleka oyo ya alati aloba alati soki bilamba ya bibende soki ya ndenge nini yango. Donc respect na mutu ezali kolukate o tambo alukwa mutu aliboma na tango yebi kozana liboma te. C'est-à-dire kolanda babuzoba wana te ya batu msude na lobi bamsu baza ja acheté tozana posa bangote ba o baza bien nde biso kingo za bango po biloko bazoteka na wenze o ezali bio batu bazokende osomba bazali kolia eza ko apporter batu un plus na santé par rapport ya oyo ozali kozwa mbongo ya moyibi okota na ba supermarché somba biloko oyo batie na ba numéro e soki 402 oyebite soki eza nini ozolia biloko toxique yo lobi yo ndo za civilisé oza na mbongo Panama pe alalaka te abimisi pe vérité a mwangi yango c'est ça ndenge olobi
kasi papa Yesu mot de la fin pour na peuple congolais pour balingaka toujours koyoka voix ya papa Yesu et motivaka bato mosusu bao bazaki ya kolala pe balamuka balungwa na illusion oyo bengaka ya succès facile papa Yesu. Vraiment lobanga suka ezaka kande nazotonda bango botondi mingi po soki nalobaka eza po na bango bayoka donc baza pesa na droit ya kosepela na mongongo yango esala bango bien donc nga pe kote na nga nazosenga bango ka botondi mingi po bango bazali nde ezosala ete ngai pe nazala. Merci président Yesu ezalaki ya bino bongo Yannick Kabwa Matondo tozalaki na président Yesu na kati ya masolo na biso tokutani bongo jeudi prochain à la même heure de 19h à 20h na kati ya studio na biso Salto comme d'habitude de tout le temps de tout le jour. Papa Yesu na peshi yo mot de la fin na peshi yo na zonkseli yo plateau pour na clôturer. Balani radio lisanga totoni bino susu botondi pona fidélité na bino na radio lisanga waneza kiwa bino Yesu Kitenge boyo kitosai programme na biso lelo na Yannick Kabwa Matondo. To souhaite bino weekend malamu penza ba bon weekend et pe na poso ekoya kolo apia makoki na ye tozala na bino lisusu elongo oyo bolingi penza kozwa na ndenge ya bolamu to souhaite te bozwa yango wana ezaki ya bino Yesu Kitenge poko elamu bye bye.